bazotungisa biso bakokende musika na biso. Satan. Ngana mona pasteur azolo bakoto Yesu meko banda awatina se Yesu. Always a person walk with two prophets. Mbala nyoso mikolo nyoso mutu atambola kana ba prophecy mibale. The prophecy of the enemy, Prophecy ya moyini and the prophecy of the Lord. na prophecy ya Nzambe nkolo. The prophecy of the enemy is negative. Prophecy ya moyini ezalaka negative. The prophecy of the Lord is victory. Prophecy o ya Nzambe ezalaka ya elonga. So, when you come to fast and seek the Lord, Siko sokyo yeko kila peko lukelongi na Nzambe, you enter the prophecy of God. okoti prophecy ya Nzambe. The enemy will keep talking. Monguna o continue koloba na ye. Bakobomayo, ukomona nga, namuna kosala yo, Na bitumbelo na ye kuna. o kimaki. Azoloba mabe. Yo kaka kangama na oyo prophecy ya Nzambe. Oyo eza koloba ke ba oyo balukaka ye bazangaga eloko ya malamu te. Ba oyo balukaka ye. Siko na kati ya prophecy oyo tribalism eza te. Koto tribalism ezalaka te. Eza balobi te ke bangala oyo balukaka Nzambe. Balobi te ke baluba oyo balukaka Nzambe. Balobi te ke baswahili oyo balukaka Nzambe. Balobi te ke bamindele oyo balukaka Nzambe. Ba oyo balukaka Nzambe bakozanga loba ke ovandi awo ye koluka Nzambe. Lelo na yeli bato balukaka Nzambe. Amen. Bao bazotungisa biso bakokende musika na biso. Satan. Ngana mona pasteur azolo bakoto Yesu meko banda awatina se Yesu. Every day when God looks, Chaque jour soki Nzambe atali na se, will he find your heart seeking? eske aukuta motema na bien exposé po oluka ye? Because when God looks down, he doesn't look at the outer body. Parce que Nzambe soki atali na se atalaka nde libanda ya motu te. You understand? He doesn't look you outside. Ozo comprendre, atalaka apparence ya motu te. He comes to look down at the hearts. Ayaka kotala nde mitema ya bato. God has many eyes. Nzambe aza na miso ebele. He can just look Akotala boye, from heaven, uta likolo na lola. from his window, from the window of heaven. Na ba fenêtre ne ya lola. He looks down. Atali na se, He will know that among all these hearts, akoyeba ke katikati ya mitema oyo nyoso. this heart which is color red, Motema oyo eza na couleur ya rouge, this one is seeking me. oyo ezolukanga. This one is seeking me. Oyo wana pe ezolukanga. This one is in church, Oyo eza na église, but is not seeking me. me ezolukanga Nzambe te. This one went to look for just prophet. Oyo akendai kokutanaka na prophète. This one is not seeking me. Oyo azolukanga te. So when he looks from heaven Siko soki atali uta likolo na lola, and he sees those who are looking, pe amoni Who ba are seeking oyo for the amoni ba oyo bazoluka prophète. a report is given. Rapport ekopesa mela. Mama so and so Mama boye na boye is seeking azoluka in these 40 days. na kati ya 40 jours. And then they will tell the angels, Bakoyebisa siko wana ba angelu go down and see kende lisusu na se otala. why that woman Pona nini mama ngo is crying to us day and night. azolelela biso butu moi. Right now in these 40 days, Mbala moko siko na kati ya 40 jours boye, you must understand this, il faut ososola boye. that you have angels that are writing your report whether you know or you don't. Ke tozana ba angelu oyo bazokomaka ba rapport na biso oyeba yango oyeba ngo te. Because the angel told Daniel, Parce que angelu alobi na Daniel, the moment you set your heart to seek God, I was dispatched. kamukolo ofongola motema na opo oluka Nzambe batindaki nga na réponse nao. The moment Kaka mbala mukolo you wana made the decision that I'm going to seek God, the angel of answer was sent. osala décision ke oluka Nzambe, angelu ya réponse atindama. But the forces of darkness Me ba force oyo ya molidi withstood me for 21 days. etelemela ngai banda 21 jours.
the moment you set your heart to seek God for 21 days, mukolo oyo desida oluka nzambe banda 21 jours your answer was released. réponse nao ezalaki libéré. But there are forces of the altar, satanic altars, that are still resisting. Mais eza na mipepe ya biutaka na bitumbe la bondoko ezo resisté. My sister, my brother, Ndeko nanga mwasi pe mobali it takes determination to overcome. ezwaka détermination po mutu alonga. You too must determine Yo pe il faut ozala déterminé and say, I'm not going backward olobi ngai na boyi kozonga sima until my answer comes. ti nazwi eyano na ngai. Amen. In Psalms chapter 34, verse 10, Na psaume chapitre 34 verset 10. my Bible reads in Psalms 34, verse 10. Biblia nanga etangi na psaume 34 verset 10. He says like this: Elobi boye. even the young lions suffer hunger, Na liyo oyo ya mwana oba liyo ya muke pe eyoka kanzala. but those who seek the Lord lack no good thing. Me ba oyo baluka kanzambe bazanga kate eloko ya malamu. The young lions suffer and want and hunger, Na bankosi ya mike ya bajeni pe ezala na besoin pe ezangaka. but those who seek the Lord will not lack any good thing. Me ba oyo baluka kanzambe bango bakoki kozanga te ata muke eloko ya malamu. They will not lack any good thing. Bakozanga eloko ya malamu ata muke te. They said think. Balobi biloko. They didn't say spiritual. Balobi teke molimo. They say things. Balobi biloko. So put here anything you are looking Siko for. iska bache biloko yo lamprase na eloko yo moko zoluka. Amen. Is it a visa? Eza visa, Is it healing? eza guérison, Is it marriage? libala, Financial rise? eza financière, It's a thing. eza eloko, It's a thing. eza eloko. Is that a local? This is what they are saying. Yango nde bazali koloba. So when you seek Siko soki ozoluka, the payment, ozoluka they will pay you with good things. bakofuta yo na biloko ya malamu. So in these 40 days, Siko na kati ya 40 jours expect good things. zala na elike ya biloko ya malamu. As it is stated in Psalms 34 verse 10, Ndenge elobami na mukanda ya psaume chapitre 34 verset 10. wait for good things. Yo likia makamba malamu. For those who are seeking genuinely, Pona ba oyo bazoluka na motema mobimba. they are not looking to any man. Bazotalela moto te. For them, they are looking to God. Bango batomboli miso epai ya Nzambe. When you remove your eyes on man Soki olongoli miso na ye epai ya bato, and you set them on God, opwaki yango epai ya Nzambe, good things begin to happen. makamba malamu ekobanda kosalemela yo loba amen. Amen. But when your eyes are still on man, Me soki miso na oti lelo ezaka epai ya bato, good things cannot happen. makamba malamu ekosalemela yo te. Because you are looking in the wrong direction. Parce que yo ozotala na direction oyo esengeli yotala te. I beg you in the name of God, Na bondeli yo na kombo na Nzambe. remove your eyes from your uncle. Longola miso na ye epai ya banoko nao. Remove your eyes from your pastor. Longola miso na ye epai ya mobateli nao. Remove your eyes from your friends. Longola miso epai ya baninga nao. Look unto Jesus. Tombola miso epai ya Yesu. In these 40 days, Na kati ya 40 jours oyo. look unto Jesus. Talela nde Yesu. Look unto Jesus. Talela nde Yesu. No matter how hard the situation is, Ata ko situation na o eza mobulu nde nini. they are saying you are finished. Balobi yo komi na suka. Look unto Jesus. Pardo talela nde Yesu. Tell those people Jebisa batu wango that no matter what you do, ke ata bosalinga boni. those who seek the Lord Ba oyo balukaka Nzambe will never lack good things. bazangaka biloko ya malonga te. They may think to do you bad, Bakolinga basala yo mabe. but God has good things in store for those who seek Him. Me Nzambe aza na biloko ya malamu ne bombelo na ye pona ba oyo balukaka ye. Amen.
He has a store of good things. azana ebombelo ya makamba malamu. God has miracles. Nzambe azana miracle. God has healing. Nzambe azana guérison. Every good thing you can think of. Eloko nyonso malamu yoko kanisa. He has kept it for you. Nzambe bombi yango pona yo. But my enemy, Me bayini nao, your enemies, bayini na bino, they have stores of bad things for you. bazana na bombelo ya biloko mabe pona yo. Oh, he will fail. Yo okweshuwe. Oh, he will do like this. O balobi yo ekosimba te. Oh, you will fall. Yo okokweya kaka. Oh, you will die. Yo okokufa kutu. That is what they are saying on the altar of Satan. Wana bango na bitumbelo na bango bongo nde balobaka. But you have come on the altar of God. Me soki to ine tumbelo ya Nzambe. You are seeking God. Ozoluka Nzambe. You are saying, God, Olobi Nzambe. those who seek you can never lack anything. Ba oyo balukaka yo bazanga kate ate loko moko te. So, I am not going to expect the prophecy of my enemy. Ngai nakozala ne likiate ya lisakoli ya banguna na ngate. I am expecting the prophecy of my God. Ngai nazako likia profese utie pa ya Nzambe nanga. Yes. Eza bongo. Always, a person walk with two prophecies. Mbala nyoso mikolo nyoso mutu atambola kana ba profesi mibale. The prophecy of the enemy Profesi ya moyini and the prophecy of the Lord. na profesi ya Nzambe nkolo. The prophecy of the enemy is negative. Profesi ya moyini ezalaka negative. The prophecy of the Lord is victory. Profesi o ya Nzambe ezalaka ya elonga. So, when you come to fast and seek the Lord, Siko sokyo yeko kila peko lukelongi na Nzambe, you enter the prophecy of God. okoti profesi ya Nzambe. The enemy will keep talking. Monguna o continue koloba na ye. Nakoboma yo, Eh. ukomona nga, Eh. ngamuna kosala yo, Na bitumbelo na ye kuna. okima kima. Azoloba mabe. Yo kaka kangama na oyo prophecy ya Nzambe. Amen. Oyo eza koloba ke ba oyo balukaka ye bazangaga eloko ya malamu te. Ba oyo balukaka ye. Siko na kati ya prophecy oyo tribalism eza te. Koto tribalism ezalaka te. Eza balobi te ke bangala oyo balukaka Nzambe. Balobi te ke baluba oyo balukaka Nzambe. Balobi te ke baswahili oyo balukaka Nzambe. Balobi te ke bamindele oyo balukaka Nzambe. Ba oyo balukaka Nzambe bakozanga lobake ovandi awo yekoluka Nzambe te. Lelo na yeli bato balukaka Nzambe. Amen. Même ato vandi awa oyebi ke oyekoluka Nzambe te na conseil yo. Kili tezo sila chango na mtema noke lobi nazozonga na 40 jours nazoluka Nzambe. Batu na chepembeni banoko batantine awa eza koluka tatankolo o azali kolo na komba Jésus Christ. The formula is very easy. Parce que formule eza nango simple. Formula eza ka simple. Ba obalukaka ye bakozanga eloko ya malamu te. Siko o ngana senge na salezani mabolongo na sena shodier. Na kozwa mukolonini wana eza yanga koyeba te. Pe temps, time and date. Ngonga pe ba date Eza na maboko ya tata. eza na maboka ya papa likolo. Même ye Yesu alobi ayebi mukolo te. Yangai eza koluka ye. Olukie na tongo, olukie na moyo. Olukie na tongo, olukie na moyo. Siko soko zopesa dossier yango epa Nzambe. Oko se stresser na likambo nini. Zala calme. Na minute wana bitumbe za yote. Bitumbe komi ya ye. Amen. Esaïe 55 verset 6 à 7 le Bible. Esaïe 55, 6 à 7. Seek the Lord where he may be found. Boluka yawe lokola azali komimonisa sikoyo. Call upon him where he is near. Bobelela ye tango azana no pembeni. Let the wicked forsake his ways. Botika ba oya mabe ba sorry. Tika batu ya mabe, batika banzela na bango ya mabe. Amen. And the righteous man he thought, let him return to the Lord, that he may have compassion on him and to our God, for he will abundantly pardon him. Bato nyonso ya mabe batika mabe na bango. Tika mabe soko za awa oyebi koza na mabe moko banai kosala na kati ya jeune tika mabe chango pembeni uzaga mbali ya batu otiki omelaga masanga otiki omelaga ba cigarette otiki ofingaga batu
Ka muke boso fingi nyama na yo. Ozokota na taxi zoba na yo. Okiti bazongisi yo 200 francs na taxi muyibi. Wana nyoso na 40 jours longola ngo na munoko na yo. Amen. Amen. Bloko wana mike zo compter. Amen. Yo mama ozana ndaku diminuer kanda na 40 jours. Mubala lobika muke ale osote. Obandi koloba makambo moko ya kanda wana nyoso na 40 jours oyo tika nde bible zoloba mutu nyoso ya mabe atika kaka mabe eri ya koluka nzambe to tika ga mabe mutu akoko bengo na telefone atuni oza wapi oza na eglise olobi naza na lemba wana eza mabe soka tuni omoni ke mwayo yebisa ezate yebise papa pardon naza quelque part na ko rappeler yo eza bongo te au moins okosa yebisa ozosala likambo moko okorapele atika ko déranger yo po ayeba adresse sikozali siko bible zoloba nini mutu ya mabe asala ni atika mabe tala voisin loba tika mabe nyonso a continue lobi nini abakisi boy bato ya mobulu batika makanisi na bango wana tika mobulu tala voisin loba mobulu eza mabe na eto oluka nzambe est-ce que eza na mutu ayebi mobulu te même yo yebi ko finga batolobi mais yo zalaka mobulu. Amen. C'est que biso bana nzambe peto zalaka mobulu. Bible soloba nini? Sokoza na kati ya 40 jours. Olingi nzamba pesa we na eyano. Zwa mobulu na ndenga discipline tia yango sima na yo. Loba lelo ezata ya mobulu te. Avance. Bato nyonso bazongela yawe nzambe na biso. Bato nyonso basala nini? Bazongela yawe. You know, I have discovered this. Oyebinga na découvrir boy. You can gather people in prayer. Okosangisa batu kati ya losambo. But people have not returned to God. Me batu bazongeli nzambe na mibimba te. To return to God. Kozongela nzambe. People can come to church. Batu bakoya na bango na église. But they have not returned to God. Me kati na bango bazongeli nzambe te. You can be in church, okoza na kati na église, but you have not returned to God. Me ozongeli nzambe te. So the place where miracles happen, so esika miracle salemaka, you come out of every destruction and return. Sorry. You leave destruction and return to God. Otiki distraction kuna libanda ozongeli nzambe. Libanda te poso kikite siri akolokotango libanda. Yo yebike na 40 jours oyo. Toko kosisa awa kilti boy. Mususa zui sheri bake na flat bake ko sala makambo. Lobi pe mardi azongi. Toza na 40 jours. Musakola alobela ga makambo na mabete likambo ezate. Akolobela ngo deva batite. Kubanga ezate. But if you know, there's something important you are looking from God. Why do you curse yourself? Life is short. You must enjoy it. And you cannot win without discipline. In every area, you need discipline. Once you don't discipline your life into a life of working with God, victory is far away from you. Walk with God. Walk in righteousness. Walk in love. Walk in the love of God. When they see you, they see Jesus. When they see Jesus, they see. But you cannot behave the way you want to behave and expect that God will do it for you. No way. Even my children, this is how I want them to behave so that I can buy them gifts. So in this season, separate yourself. Number one, be careful with your words. Because a man and a woman will be judged by these words. Careful. Speak positive. I'm rich.
ngai naza mozwi, I'm blessed. ngai napambwama, My miracle has come. miracle na ngai ya ngoyo. How are you there? I'm fine. Boza boni kuna toza bien. Why? You are giving your angels work to do. Ozopesa nde ba angelo bazalaka nzinga na musala po basala. Because angels are like zombies before us, waiting for our words. Parce que ba ange bazala kola ba zombie liboso na biso bazozela biso toloba po bango bachango na kati ya misala. When you say negative, angels of darkness activate. Soki olobi negative ba ange ya molili pe bawozela bazwango bachango na misala. When you say positive, the angels of the Lord work. Soki olobi positive ba ange na nzambe bango pe bazwi yango basaleri yango. Whose report will you believe? Rapport ya nani yo mutu okondimera. I can preach. Nakawikotea I can't believe in your place. me nakwikondimera yote. I can preach, Nakotea but I can't ask you to practice it. me nakosenga yote okay kochango na misala. Mine is to talk. Musala nangeza pona loba. Yours is to listen Yayo eza po yoka and to do what I tell you. pe osala ndenge na lobi. The choice is yours to leave my words here Shwa eza yayo potika maloba nyoso na lobi awa or to take it and do it. obie ozwango po osalela ngo. And when you do it, you walk in victory. Me soki osali ndenge na lobi otamboli kati de longa. Amen. Psalms 119. Psaume 111 9. Psalms 119 verse 10. Psalm 119. Psalm 19 verse 10. With my whole heart I seek you. Let me not wander from your commandments. Lingala, nazali koluka yo na motema moko. Kotika ngai nabosa na mitindo na yote. Now look at what this man is saying. Talasiko bie tatawe likambazoloba. With my whole heart. Na motema nanga mobimba. What is he saying? Azoloba nde nini? That in these 40 days, Ke na kati ya 40 jours yo. if you want a miracle, Soki oza na posa miracle. seek God with your heart, Lukanzambe na motema na o mobimba. not with your head, Alobi mutute. not with your lips. Alobi munokote. Because people, sometimes we can go to pray and people are using their lips to pray. Parce que patu mususu tamu musubu hoke na priya mbe mutu ausela ka bibebo na yepa bondera. Comme makelele biso to sambelaga na ba micro, muziki ezobeta, ba drum ezobeta, unaona tu mtu anatembea hivi mama. Una mutu azoloba azoningiza ka bibebo boy baba. Kotoyo azate Moteme azapaka. zate. Yes, Ka yes, bibebo. yes. Atali voisin ndenga zo sala boye pa. Ye pas changer moi position. Siko yozo kamba prière ozomona mutu azoninga na boye. Okadisi mutu azosambela mais azosala gymnastique, Azosala moi sport moko boy azosala ba mouvement ningi baninga bazosala. Okay? So when you do something Parce que soki osali likambo, right, likambo sali yango malamu, you get results. ozwa ba resultat nango. When you do it wrong, Soki osali yango mabe, you don't get results. okozwa ba mbano te. When you seek God the wrong way, you don't get results. Soki oluki nzambe na ndenge mabe okoluka mbano, okozwa mbano te. So the reason why people don't get results is that doing it in the wrong way. Siko tina po nini batu bamona ba mbano na bango te po bazosala ngo na ndenge mabe. Osala mo deliverance pendant 10 ans bika gate. Omona ngo normal. C'est que ça na porte moko na vie na ye. Aboya kokanga. Aboya kokanga porte wana poza deliverance totale. Siko comme porte wana eza kofungwa. Mutu wana chaque fois ba deme kolekaga wana ya makasi kototiri vie na ye. Ngana zalaki na ba pastor bana bandimi na meki na lobi tikata na tia bango maboko peut-être ele bakokoma bakambi bakozala discipline ba changer bizaleli na tia maboko na stie bango bakambi mais peut-être tika via kindumba esimba te yanga eza kotea ko pratiquer eza yayo. Amen. Kolala na kati ya garage elingi koloba te koza mutuka. E okomisa yo mutuka te. Kokote église de rêve elingi koloba ke rêve za kati na yote. You can be in a revival church doesn't mean that you have revived. Okoiko za kati d'église réveil mais lobi te ke yo ozui réveil. Olamuki ozui bolamuki te. In these 40 days. Na kati ya 40 jours oyo. Tell the Lord. Yebisa nkolo. The first miracle. Miracle liboso. I want you to change me. Na lingina no obongola ngai moko. Change me. Bongola ngai. Let people see me a different person. Nzambe batu bamona nga mutu mususu mutu abokeseni différent. Change because
the greatest miracle parce que miracle oyo eleki nyonso is change of humanity. eza nde mbongwana ya moto. Because some of these attacks, parce que batake mosusu oyo tozwaka they are coming because we do not want to change. eyaka parce que biso toboya kobongwana. Soki oza moto olingaka masanga odinga kotika komela te singa wana ekokata na ndenge nini. Ngana koya na église na tei na bimisio na tielo boko na kati singa kuna na etumbelo baseki baveti maboko olobi papa kati yango pas de problème bwemvuteye alika victoire na victoire to préparer mutu moko avandi na terrasse aza ya moni na biso akobenga na telefone ayebisa yeke aza na information moko alinga pesa ye ela akokoma wana avandi mutu wana koloba komela nini mutu wana koloba kosa omela nini eri yako koma wana avandi kana kiti mala moko mutu wana okomela nini o nalingi mai awa bamelaka mai te yo meli mai obandi komela mai mkono okomi kosambele pa baraka mbe likambo te na Yesu asaja mai koma 20 ok zwila ye 20 mikolo abongo zwila ye 20 mais 20 wana bazozwila yo eza 14% alcool eza na 20 leki o eza na bière eza 3 4 5 6 alcool na kati sko ero zwi kaka omeli wana uti kobuka singa pa mala moko bazongisi singa cha zonga sanko yeba ero kokoma na ndako yoke eloko wana babengani na église ye fali nini vu evangile susu mi papa uti kobengana yango abengani yango me yo muto kangi porte te. Amen. Est-ce que ngana ko yana yebiso ndenge nini ya okanga ndako na yo avolala yo muto kokanga ndako na yo ndako oyo eza responsabilité na ngai soku docteur alobi na nga baraka mo ndenge za boy tika makambo ya komela koka ozo risque ozwa diabete soki naza responsable na kotika bakoka na tiki makambo nyonso sukali na bandi komela mai pona batela ndako oyo eza bongo te parce que spiritualité pesa la bongo tozali na batu o bazokanisa ke bako vivre lolenge balingi ba vivre nzamba kosala kaka oui nzamba kosala kaka par la grâce de Dieu mais kobosa na te singa pesa nzamba kosala kaka mais singa oyo ko parametre simba soit ko benda yo ezongisho na simba. Amen. Na yebise jeune fille na bi problème na yo ezaka moko yo lingi kostika kozwa mbali ya bato alingi na nzamba pesa kadimi ayaka église azape na kati ya jeune mais na kati ya jeune wana azana mbali ya bato azo vivre naye pe auti kozwa na kati ya jeune parce que problème ezani nalinga voyager mais voyage eza bloqué na sali délivrance na sakoli ya solo ke voyage ekozala azongi na ndako bazongisi singa a cause atiki porte ya mbali ya bateza polele omwaloba ndenge na koti prière soki na kokufa nzala mais nalingi nalia mbongo ya masumu te na kokanga porte pona kacha étoile nanga bomengo eza bandako eza batu nyonso na vie ba vivraga na mbongo ya mbali wana te. Vous comprenez? Va vivre dans bon mbali wana. Na ndimi na se sacrifier, na se sanctifier, nzambe pa pesa ngali pamboli yanga moko te ya kodiembela te. Po omoni soko zoli ya mbonga mbali abatu, wana ezali pamboli ya kodiembela. Ezali pamboli ya kodiembela. Wana etware na yote. Mais soki nzamba pesi apesa ga ya yo moko. Achaga pe kolela te. Pesanga meni ya bieto solo. Amen. Le but d'affaire, en tout cas, ce qu'on changer de direction, na 40 jours oyo okozoya noté. Yo ko bana ko tambola zolo babaloba na biso to gêner mais na mone lokote. O mone lokote.
Ce que makoma oyo ekomami awa ke oyo alukaka nzambe akozanga eloko ya kitoko te eza lukuta. Soki ozali kovivre yango te mitala misapi wana olakisaka bato zwa ta yo mpo milakisa misapi wana. Omoni na vie esuwaka komilakisa misapi. Meme ata moto abandi kokondane yo mpo na nini osali boyo bato ebele basilikaka balingaka conseil te. Me yo mokolo nini okoloba no tika na telema nga moko na mi conseil nga moko na sa nini tika nano na conseil bele na I've been a judge of so many people. ba kondanenga bato ebele No, ba I konda. have been a judge of so many people. Oui, nazalaki ko juger bato ebele. When am I a judge of myself? Nanga pe lelo na komi juge nanga moko. Ojijaka bato nyonso mokolo nini kozala juge ya vina. Soki balobi banduma ya solo mais ero zo sala boye obosani combien zotala yo muyibi la yo combien zotala yo na 40 jours oyo mutu nyonso telema zwa misapi nyonso tiaka kuna tia boye Bitalisa yo moko. mutu nyonso sala boye loba misapi nyonso Sapi nyonso na 40 jours na 40 jours. ekotala kuna te E otala kuna te. etali boye Etali boye. po kuna Pokuna. eza responsabilité na ngai Eza te responsabilité na ngai. responsabilité na ngai Eza ngai eza nde boye. yango nde boye. Amen. If you must win, Soki ya solo kolonga judge yourself. mi juge yo moko. Take a mirror, Zwa kitalatala put like this. tia liboso na o. Use the word of God as your mirror. Salela maloba nzambe lokola kitalatala liboso na o. Yes, I'm fasting and praying. Yes, na wo jene pe nazobondela. God, is my life pleasing? Eske nzambe bomo inanga ezosepelisa yo? Take the word, Zwa liloba na nzambe, read it. tanga yango, Any decision you want to take, decision nyonso yo lingi ozwa, ask God, tuna nanu nzambe. will this please you? Eske nzambe oboye osepelisa yo? A man comes to marry you. Mobali azoya pa bala yo, Don't get excited. kozala extembala moko te. Tell the man, I've had you, Yebisa nano mobali yango na yoki yo. but let me take it in prayer. Me tika ngai nano nake kotuna nzambe kati ya losambo. That's how a mature girl does. Yango nde mutu akomeli ndenge asalaka. A mature girl does that. Mutu akomeli asala ya bongo. Mais yo monika mbali po aparke jeep peut-être aza chauffeur mala moko oza na chambre na hotel jour wana kaka yebisa linga bala yo jour wana okomi mwasi na ye jour wana okoti na chambre na hotel pe oza na kati ya 40 jours boere bozo kusenzo to na kati ya hotel ozebise papa sala mbangu nakenda église na biso to na kilt na pokwa to na 40 jours baza awa nakoko bimisa moko botala na bimisa moko Bomela ye moto papa, bomela ye moto. salambangu toza na 40 jours sko ya ndenge wana okoyoka 40 jours pe sila lobi papa me osakolaki nazwaki eloko te me e tozalaki na 40 jours kompa na yo devant nzambe ezalaki ndenge nini ezalaki ndenge nini omoni nzambe ya baraka akokosinga mobali moko aza na gombe alali te azangi kimia azoloba memela mwana wana $20,000 yo yiba ebele ya leta mesko na ingo zwa mbongo wana oyiba kendo tala tata omoni tata wana kendo pesa $20,000 omona moto ayeka abimeli balobi nazoyeka eloko moko ezoloba na pe ya mbongo nayebi yo te mpe nalingi yo te mezwa mpo nazala na kimia papa babengi ye miracle waka Babengi yo musali ya Mutenda bikamwa. miujiza. Kama unataka miujiza ya Mungu unapaswa kutembea na Mungu. Soki oza na posa milaki na nzambe, tambola na nzambe. Kama unataka mkono wa Bwana unatembea na yeye. Soki oza na posa loboko ya papa, tambola na ye. Yeye anajua Ye ayebi ke hapo ke awa utapenda kuwe na $10,000. Pale unapaswa kuwe na $100,000. Sasa wewe unaanza unachia akili yako. Acha nitie ma strategy. nache ba strategie na ngai. Nitie ma strategy. Awa na beta ndeni na ngai. Ndio naanza anguka. Unavunjika na migulu juu ya ba strategy. Wewe miko buka na makolo pona ba strategy.
nitie ma stratégie zako ziache mwi 40 jours. Tikango kentambola kana nzambe. Acha ile mambo. Tika makambango. Wewe tu stratégie yako ni moya, tia mabolongo na sema boko likolo belela kaka. Tika ba stratégie na wana. Wewe azolo bazoba ndima buzoba. Wewe azolo ba yuma ndima buyuma. Mama mbali wana linga bimiso yo boy. Na saison ya 40 jours. Papa nandimi jipekende. Mama boy oza kizengi. Me makambo ndi nazomona. Na kotika 40 jours jip nde komi kotelema. Yo zomona ngo normal. Soko boyo a jeep hamera telemi. Na hamera telemi lisusu. Ozomona teke bato baza télécommandé na deuxième monde. Ozomona teke wa awaza bato ya monde mususu wana. Bauti batinda mina itumbelo na bino babengi bango na ba telefone na bango wana ya basinga. Keleka boya azoleka na victoire kutana wana telemisa hamero tshena katako. Buka azotungisa biso ba prière. Imagine ozana jeune. Batikala ko benga yo kolia ntabato. Me ko maboy 12 mutakati ntabi mobimba pa zo benga yo na kwangeza wana. Ozana jeune te ba benga gate. Me jour ozolobi ke na zokota jeune. Mutabominta ba ache na kwanga alobi ya katolia. Okomi wana otali ntaba mobimba na kwanga. Oyoki malamoko na libume bandi. Malamoko mulime ye elobi na yo lia okofuta ngolobi. Komba ninga bakosisa 40 jours yo mukoloko bakisa azuyo te. Okay. Azuyo. Biso toza ignorante toyebi banzela Satan. Tala voiselo ba keba. Amen. Nalingina sukisa boy. Il faut comprendre que ozana bitumba. Bitumba wana eza net bitumba ya Congo. Ndenge na Afrique nyoso Congo ezalaga na bitumba. Bitumba oyo ezomona kana RDC ezaka bitumba mineral. Mineral. Place diameza nde batie bigere ba exploiter. Place oreza batie gere ba exploiter. Place Castellite kuna na ba este o batiaka na ba telefone. Hein? Kuna bitumba na limite ekoki kosila. Jamais. Même na kisekeda meke osimba te. Po nini waneza korta o batiaka na ba telefone eza kuna. Na kati ya désordre ndesika bazo. Bitumba wana bazotia yango esika mineral eza. Me yoso yoka bitumba na Rwanda. Hein? Eyo kwenda kuluka nini? Kuna toyoka ka genocide. Tribu Bahutu na Batutsi bazobomana. Amen. Po bango bazalaga tribu mibale. Sikoyo, yo sali muntu ozana richesse. Ba monike ozana richesse, obotami na ba chance ebele, ba mitu keza kati na yo, ba immeuble za kati na yo, ba mabale za kati na yo, ba lobi bilangeza awa. To sala skoni. Omba doki bango batambulaka. Soki bazotambola bazoluka place chance eza. Soka telemi boya tali yoka na elongi, amoni elongi na yo étoile ezo briller. Okomona mama mokaza ministre bandi kopesa mbote mama na sepelaga na yo attention. Azana eloko na monde na ya moni. Azana posa nango. Omoni mama, efo yaka, omoni na abani ko paniquer, alukile mbongo peut-être na monde ya sorcellerie. Balobi lukila biso mutu ya étoile etel. Siko era moni yo, amoni ke étoile aba koluka yangoyo. Siko sécurité na biso eza nini? Eza vie ya prière. Po era komika ko toucher yo, fire et frapper yo. Ameki ko toucher yo, fire et frapper yo. Amen. Et donc il faut comprendre. Pauvre awazate. Pauvre azate. Mais baïba yo. Baïba. Mutako ko yeba télévision na yo. Okosomba mususu. Mais soka yibi itware, okozo wapi mususu? Soka yibi mbongo na ya molimu, okozo wapi mususu? Soka zi chance na yo nyonso okozo wapi mususu? Nde loko Herode alingaka sala Yesu.
azo étoile ya roi des rois. Comme yoki roi botami, ya alingaka zo roi de, comme ça atika la roi de. Yee, Angela lobi yo, balingi ba boto étoile ya mwana na tindi. Kimisa na Egypte. Akeko bomba kuna esika bayebi kotala ba étoile te. Ngana sina kutana ndoka simbinga boye. Asali boye. A continue azotalanga nelongi. Natini teto azotalanga nini. Be ko lobananga azala sosé makasi. Namona babonu ko sekazola ndanga na teto azolanda nini. Misuka inga pusa na awenga ko pusa na te. C'est que awa moni eloko ya zoluka. Azomoni eloko azosa nini? Azo. Skobino mibali bolingi ko bala. Ozui mwasi déjà basi ba boto l'étoile. Otie na kati ya libala. Hey, okolela. Nde mibalo yokaga azui mwasi abali azalaki na mbongo nyonso. Ici. C'est que abali mon pasti aza vide. Basi bazwaye mobimba étoile chance blessing mapambo li yote banaenda nayo. Anaoa papier sac vide. Sasa ule mtu atamletea tu mashida. Ba problème na ba problème. Akoye loka ba problème na ba problème ko swane ko sila kananda kute. C'est que pendant bala mwa swana ko mona ka ba problème ko swana na libale ko suka ka bongo. Parce que sokore make mwa si andenge wana mema na 40 jours azwa délivrance poete eloko ba yiba na kati na ye pasteur asala nini azongi. Amen papa. Maman, même chose, okoki komona mobali osepeli na ye aza kitoko me basi bazwaye azalaga na vide. Alamukaga na tonga tie pantalon. Azolo ba français ya mulai. Azana mayele. Me msala na ye Marion. Avana ka bona télévision kona na télévision. Yo ke na wenzo ko yiko luka. Ozongi na ndako alingola mbele fufu. Pe alingi koloba mingi lolendo. Pe abetaga opesa nga respect nako beta me yo futela kanda ku mama ye avandika kola na TV après abeti e komi minu amatelio nde musala yepi surtout mbale ya bongo balingaka sexe moite soka banditi tongo après na tonga lobila muka kenda wenzi soit kendo osala nga maki wana yo moko ozwaki na wenze oyela ngao nalia obibo tike na mbetu ya kolala yo ke ikoluka mebino boluka mibali okozwa vide mubala za vide akokaga même ko simba $10 te sokore make fiancé na yo mobali na yo aza net aza mayele me nyonso asalaka esimbaka te eza sini kolakisaki bavida ye aza saki ya vide ya kotambola mbali ya ndenge wana akondanaka bato nyonso ke baza mabe osokutana mbali ya ndenge wana nazalaki mama ntana aza mabe ministre etere aza asolaka bakomba bato ya minene bango nyonso mabe ye ya malamu eske na bato wana nyonso ya mabe wana ata moko akoki kosunga yo te c'est que yo ndo za malchance. So soko kutani na mutu ya ndenge wana eza singa oyebake bazwa ye vide balimutosha yote Bayiba enyoso. bana mwachia tu tolo na makolo na mbinga Batikeli yeka nzoto wana. niko natembea lakini ndani hakuna kitu Atambola kama kati na ye vide. baisha mu vide Basilisa tu. sasa 40 jours nakuja kusema hivi 40 jours yabo kesho kiba vida kio bazongi ndaku esenga mbala za na étoile mwasi pa za na étoile basangisi ba étoile na bango mibale ba avancer ndako amen okomona même mwasi za na étoile ataza na musala te ka prière wana zo sala na ndako el mbala ke musala kuna musala azozwa double
omona ndenge toyembaka double double omona mbala azwa $100 kuna azwa $200 po moko ya ye moko pe ya moko ya ye moko ya oyebi soko bali mwasi ye aza na étoile yo mpo oza na étoile mapamboli eloko bima eyaka double provision eza mpo na baétoile mi ndo yokaka bato bazoyemba double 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 bamituka double double yo oza mona hammer double double yo nzambe akopesa yo 2 hammer mpo nini soki eza baétoile mibale te hey. kowelela kobala te nga na nzebisa bana nzambe ke avokota na kati ya relation esengi mingi sala test ya étoile sala test ya étoile otala bazwa soit bazwa te test ya étoile eza na bureau ya papa wana eza domaine nanga nde bato bayebaka te sala test ya étoile ndenge tosalaka test ya sida omemi moto batala ye makila sala test ya étoile nga nakoko tala mwasi nalobi oyo vide avo simba ye okosa na libala tika bika nana nyonso bayiba ezonga ndo bali soko chetembe okobina utacheza muziki ya yulu na ya chini nazaka na pasteur natali mwasi na lobi pasteur mwasi kitoko tai ya kitoko aza neti rwande nalobi kolanda nzoto wana te aza vide alobi nga nalingi ye aza kitoko nalobi pasteur kolanda sexe te avide après makamba mbetu vie eza ote pasteur azoteya ateka aza na mwa botiki na ye etekaka batelefone na baordinateur pasteur akoki kozwa ata $500 à $1000 par jour na babénéfice ya botiki na ye azwi mwasi kitoko basali mariage kitoko jour mwasi akoti ndako pa botiki eziki botike sani azongi papa makambo nino nazomona lobi obali vide siko eloko wana obali eye kobenda na oyo ya yo mpo mutu wana bakondane ye na konyokwama ye fa anyokwama siko komi yo lingwi outilize ka botike wana avwama bato bakanga na singa bakundima te bakokota na place wana esengeli ali asepela bautumba yango pour a continuer na kati ya souffrance pasta souffrant sapato ekwei boye etengami akomi solo na savo ya kosokoleza te hein akomi solo mabe pasta akomi koyiba na modele nini akoya awa lobi papa naza na bamindele lukilanga mwa $50 soki bimindele batindinga biloko na kopesa wana pasta akomi koyiba te komi koyiba a cause ya kobala mukangami abali mwasi oyo batie na prison satanique aza na kasho satanique singa mwasi wana soki kaka abali mobali mbongo nyonso ya mobali efo barekipere yango kaka na nzela ya mwasi oyeba eza na bajeune fille bayaka église oyo ngai namonaka bango baye koluka délivrance mais baesprit bango balati na banzoto na bango eza boye yango etravaga na nzela kaka ya sexe ke soki mobali nyonso asangisi nzoto na ye mala moko ba chance ba blessing ba nini ba vide yango ekei na bato basangi siko ye aza ndoki te me bokangami wana batie na kati aza ndoki inconscient a witch unknowingly mutu oyo ndoki inconscient mutu azoloka me ayebi te and those are the witches we live with bango nde bandoki siko tovivraka nango na bango bandoki inconscient baza inconscient bamosusu baza bakuze na biso
Bamsusu baza ba jeune fille bauta na mboka tovanda na bango na ndako. Omona fille moko hein à côté du pasteur. Jour pasteur ka bimi na église ekufi. Yebisa na fille wana za ya modèle ni. C'est que za na eloko alongola ke pa ya pasteur akenanga. Pe okomona pe pasteur a sali du sumu na mwasi mususu. Ok, makerere sali l'église sali ni et continue. Mais ezana moko okoki koloba osangisi nzoto na ye. Jour ozo sangisa nzoto na ye. Kaka semaine wana église ezokanga bazo bengano ndaku mutuka nyonso ezokufa basapato ezopasuka ba nazalaki na camarade pasteur moko na Kampala akei vacances abina ina pema akei na Mombasa na Dieu na ye bakomi kuna basepeli na bametis mibale loba basepeli bango pe baza bato basepeli na bango bakoti na hotel basali makambo pastor azana mabele église asomba azana ndako ya munene ezana piscine ate asomba libanda ya église bazana ba appartement ya bureau batonga jeep atambola gana Hamed atambola gana jeep Cherokee azana ba Mercedes mususu siko pona succès akei Mombasa kuna esika ba sirene botamaka akei kolinga ba metis balingi ba metis mibale bazongi na bango na ville ya Kampala. Jou mususu abengi nga na kotala ye place azaki na hotel. Kaka natali mwasi na ye na lobi papa yaka. Mwasi ovandi na za sirene. Pastor lobi chéri o azaki toko kuti nazo benga na ndako na bala ye. Na lobi pastor sili. Omunde ngoza awa. O sili ba escroquer yo. Alobi pastor makambo ni zo na lobi ba escroquer yo. Ndeko escroquerie à sorcellerie ereki oyo ya face à face. Na lobi mna ye mwaso ana ba maître banganga minene place ozwie. Ye kaka batiaka na ba boîte na ba hôtel colocaliser batu o bazana ba étoile ba escroquer étoile na eke. Atie tembe toke. Papa semaine lundi église batu bazalaki 7000 personnes. Atie semaine lundi ki dimanche ba ye 1000. Dimanche kune lundi ba ye 500. Église keite. Ayi, ni nezole kana lobi. Nyoso nzamba tia kati na yo bake nango. Alobi kutu na pesi mbonga zongi na loba zongi nango. Ndengo zano tikali vide. Semaine ya mibale azoluka batu ya kotekela ba mitukana mike. Azui mitukasa nini ateki. Alandeli Hamed ateki yango. Akomishiko na mois ateki ndako. Ateki lupango église po bandimi bazate lupango etikali kana maboko na ye. Na ba diacre bazate. Azui ba kiti ya plastique ateki. Papa omona étoile soke kei. Omoni chanteur. Bakoko tikelo ba kiti na yo na ba podium na ba tamboli ba keo tali. Obisco ona uchango wapi. Namondimi ya koloba papa ngana cotisation na salaki cotisation na podium wana akozala te batamboli otali mtala ngomba bakiti otali ba podium olubisiko to sala ndenge nini elokeke yo komona batu ndenge bayaka batondaga awa ba dimanche eza na étoile moke bendaga bango. Amen. Eza na toile moke za likolo oyo ezopela o ba angelo bazolo ba bolanda étoile wana solution na bino eza na étoile wana. Soki étoile wana eza te
bato bakolanda nini? Ateka akoma na ba problème. Lelo bakondana asala likambo moko bakondane lelo na prison 15 ans. Ana prison. Ndeko. Nyose wuti na kozanga discipline. Succès leki mbonge yebele. Akanisi akoko sakana basi ndenge lingo sakana bango. Ah jour wana na laki lelo komoke te sale mi jour wana o ya kolala na moko balala kana ete. O ya okuta na moko bakuta kana ete. Ah, yo kanisi basi nyoso baza ko bimana bango. Yo kanisi mibali nyoso baza ko bimana bango. Mama, mibali nyoso baza ko bimana bango. Obimina mbali boye, olukina mbonga suke zate. Ozo oblige ozonge pa na yo senga ina mbonga kolia na ndako na bino na mbonga suki. Nde biloko basali biso. Zamba tindinga koloba. Ba oyo balukaka nzambe bazanga geloko malamu te. Me ero zoluka nzambe longwana bakambo oyo ekoki kozongisa basinga kota na nzela ya nzambe 100%. Lukaye na logique. Ngana pekisio te. Est-ce que ngana pekisio? Na lakisio danger ya makambo mususu to salaka. Danger ya makambo mususu to sani to salaka. Avo sala likambo, avo simba mulangi wanomela, avo simba mbali wanokota na hotel, avo nyonso zo sala kanisa nani. Likambo oyo ezeme mangana lipamboli soit place on nazokenda na bukangami. Nazana kati ya 40 jours de prière, nazoluka délivrance, nakoko zela ata 40 jours esirate. Ata 40 jours esirate, sala ngo vina yo, mabeza wapi. Yo sala gana leta ozana 40 jours de jeûne. Mais ozoko sela muninga bakanga yeso ati basale mabe. Mais na mutema oboko kosi. Kondi meloka ndenga wana te. Yeso ato ngana 40 jours. Botika biloko na bino wana. Mama loba boy, hein? Toko pesa $20. OK. Omona ke ni na sala ondi ma $20 moko chia. Kuna na etumbe lo bakisa singa mibale. Aliga kima biso na nzamba okota te po yo muto pesi bango autorisation bavangisa singa ya mibale ozo silisa jeune pas omone eloko te ozonge pa prophète olobaki ke eza année ya changement menga adresse etikali ndenge eza obosani ke na msala eza na ka eloko moko eleka bapea $20 ondimi mutu wana ba sacrifier ye ozwi $20 ovandi kimia. Nzamba lobe oko gêner, oko zo estomac. Oko gêner, okufa na estomac mena ko yanola yote. Ti okoluka mutu wana loba pardon na mona kezala kiyote. Ba pe nga $20. 40 jours misapiono salabo. Loba misapinyos. Eza boy. 40 jours kolakisa mutu musapite. Ko condamner motu te condamnation ya makasi nyonso zongisa yango epa na yo lala na so zolo bazambe talanga libanda na kati jijenga tala banzela nanga lakisanga masumu onga na yebi na ona yebite molimo mosantu lakisa ata na lingina kwe na kati ya lisumu yebi keza lisumu ngana yebite révélation ya molimo mosantu lakisanga mise fungwa ero lingo chalo kolo zela muke nazui flash ya lola bolingi bo memanga. Oh no, te. Bopesanga imit na fukama. Ero ko fukama, okoka molimu na kata zolo bako kende na bangote. Est-ce que na pamboli? Merci papa. Na pambami. Loba na 40 jours na kozwa double. Ndoki moko te a côté le melangai nga naza millionnaire na famille na ngai o akoleka nga mbongo akozala te naza millionnaire naza béni na kotonga bandako na ko voyager naza mwana nzambe nazanga eloko akolia te na kozanga eloko akolata te. Siko bino milima pe
eza na etumbelo kokanganga basinga bobanda kozika na moto tele moto sambelo zozikisa bona moto sambela banda kolobela milimo mabe wana nyose ekangaka yo oyo ebendaka yo oyo ezoboya yo vivre bolamu ensemble ozozikisa ngo telema bisika ozali banda kosambela ozolibere moto na nzambe likolo ya baesprit nyonso mabe oyo etelemaka liboso na yo eboya yo koka kosalela nzambe eboya yo koka kotelema na présence ya nzambe pour que yo bénéficie nango basinga wana nyonso ebendaka yo bapiège nyonso bazotande na nzela na yo na 40 jours oyo pour que babenda yo pour que bazongisa yo nsima ozolibere moto na nzambe likolo nango banda kobelela moto na nzambe kata bashene wana kata basinga wana libere moto na nzambe ozoloba nyonso etelemaka na nzela na ngai balie nyonso ya famille basinga nyonso babendaka ngai oyo ezozongisa nga ezoboyanga na demere fidèle ezoboyanga na salela nzambe ezoboyanga na simba to mpe na kota lelo nazokata balien wana lelo nazokata basinga wana au nom puissant de Seigneur Jésus ndenge nazobelela moto na nzambe na pokwa lelo nazolibere moto na nzambe milimo mabe nyonso baplan nyonso banguna bazoprepare na 40 jours oyo bapiège na bango bazoluka kotanda liboso na bango liboso na ngai mabulu bazotimola nazokata yango nazobebisa yango bango moko bazala tandi na bapropre piège na bango baplan oyo bango bazoplanifie bapiège bazoprepare liboso na yo makita na bango bazosalela yo puka yo koya puka yo pengwa puka yo zala découragé ozolibere moto na nzambe ezolibere moto na nzambe pesa monguna accès à détruire vie na ngai asakanaka na ngai ndenge nazwi connaissance car la Bible dit vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira vérité na yoki ya kotambola na yo longo ya monde kambola ngai ya kosalela maloba na yo ya koluka yo olobete ba oba lukaka yo bazangaka te biloko ya malonga ya wetika ndenge nazoluka yo bapiège banguna bakoluka kotande na nzela na nga ezala ni le sang de feu tu ajoutes en disant ceci tu m'abandonneras jamais tu me délaisseras jamais nemete tango nyonso kotambola na nga longo simbanga loboko nzamba migisha na demere fidèle na présence na yo na pesa bango na nzela te po eta détruire vie na ngai baporte na bango nazokanga nyonso bautilisaka na kopesa bango lisusu accès te tikete yo simbanga loboko natambola na yo longo Jésus pesanga makasi eshadai mongo na longa ngate trop c'est trop badétruire vie na nga tango molai basakana na nga tango molai bisikanga moko nazopesa bango accès soutiens-moi eshadai sois ma force Seigneur ce soir et Yoshua Amashi aide-moi Seigneur Jésus avant que les attaques de l'ennemi qui place en face de moi Yoshua ce soir nous nous abandonnons entre tes mains Seigneur nous nous sentons être faibles nous n'avons pas de possibilités nous n'avons pas de capacités mais soutiens-moi ce jour Jésus soutiens-moi ce jour Adonai que ma faible devienne des points forts devant ta présence car tu as dit sans toi le Saint-Esprit nous ne pouvons rien faire Yoshua. C'est pourquoi nous te demandons ce soir l'Esprit de Dieu que tu vas nous fortifier que tu sois qui sonde le cœur et le rein que tu puisses sonder le cœur de chacun de nous Jésus que nos points faibles deviennent des points forts ce soir nous venons d'écouter ta parole Adonai et soutiens-nous Jésus sois notre soutien ce soir sois notre soutien ce soir Jésus nous voici pendant ces 40 jours tu es notre aide semblable toi qui es l'ami fidèle tu as dit tu nous abandonneras jamais là où nous serons en train de trébucher tu as dit tu nous donneras la main pour nous relever encore la tête laisse que nous ne soyons jamais la tête bas mais nous puissions marcher toujours tête haute Jésus soutiens-moi Jésus soutiens-moi Adonai soutiens-moi Yoshua soutiens-moi le Dieu de mon Père Bishop Baraka soutiens-moi Adonai sois avec moi Jésus ne m'abandonne jamais Adonai laisse que ma vie ne soit jamais Seigneur Jésus dans la vie de couverture de tête
Que je ne puisse jamais couvrir de honte, Adonai, à cause de mes erreurs, à cause de mes péchés. Jésus, soutiens-moi. Et Shaddai, soutiens-moi ce jour. Donne-moi la force, Adonai. Jésus, Jésus, soutiens-moi, Adonai. Tu es ma voici dans ta providence, Adonai. Je m'incline dans ta présence ce soir, Jésus. Qui suis-je, Adonai? Qui suis-je, Jésus? Soutiens-moi, Jésus. Jésus. J'ai ma force, Adonai. Jésus, soutiens-moi ce soir. Mon cœur bat, j'ai besoin de toi, Jésus. J'ai besoin de toi ce soir, Adonai. Que je ne puisse jamais donner l'accès à mes ennemis de détruire ma vie, Jésus, à cause de mes faiblesses. J'ai besoin de toi ce soir, Jésus. Soutiens-moi, Adonai. Jésus, soutiens-moi. Jésus, soutiens-moi ce soir. Je m'abandonne entre tes mains, Jésus. Me voici, Jésus. Je m'abandonne entre tes mains, Jésus. J'ai besoin de toi, le Saint-Esprit. Tu es que le consolateur des âmes abattues. Console mon corps ce soir, Jésus. Consolez-moi, Jésus. Console-moi, Adonai. Tenez-moi la main, Jésus. Soutiens-moi, j'ai besoin de toi ce soir. Soutiens-moi, j'ai besoin de toi, Jésus. Donne-moi la possibilité, la force de faire le chemin ensemble avec toi. De demeurer dans ta présence ce soir. L'Esprit de Dieu, nous avons besoin de toi. Qui sommes-nous, Seigneur Jésus? Nous n'avons pas la force de l'Esprit de Dieu. Nous avons besoin de toi, Jésus. Je te dis que tu habites à mort. Je te dis que tu sors avec moi l'Esprit de Dieu. L'Esprit de Dieu. Emmène-moi, Jésus. Emmène-moi, Adonai. Fortifie mon cœur, Jésus, ce soir. L'ami fidèle, soutiens-moi. Soutiens-moi ce soir, Yahweh. Soutiens-moi ce soir, Adonai. Amen. Jésus. bazotungisa biso bakokende musika na biso. Satan. Ngana mona pasteur azolo bakoto Yesu ekobanda awa tina se Yesu.